Mbote ya mingi na bandeko nyonso ya biso ya bana ne Congo. Ndenge nabimi lelo boye, nazali na sango ya mawa nayebisa bino. Sango ya mawa oyo euti na France. Bomonaki rapport ya YouTube elobaki ke bato batalaka nga mingi bazali na France. Après ça Angola, eyaki Suisse, Allemagne, après Angleterre na dernière position. Bandeko, niongo bafutaka yango. Et j'espère que bosi bomona ba video mingi na sina sala bato ya France, Allemagne, ya Suisse babengaka soki likambo esalami. Ya mbala oyo nauti kozwa sango na France, kozali na sango ya mawa eza kuna. Yango wana nakosala video oyo mpo nayebisa bato ya France. Bandeko na ngai, tozali na sango ya mawa ya ndeko moko na nkombo ya Gloria. Azali ndeko na biso Gloria, ye nde autaki kokufa depuis le 24 décembre. Ndeko oyo akufi na kati ya ndako, donc bakutaki ye na kati ya ndako ya kokufa. Alors en ce moment corps na ye ezali na morgue ya Villetaneuse, esika corps na ye ezali. Veillée ya corps na ye ekozala vendredi le 13 janvier à partir ya 19h na adresse rue 5 rue Henri Bergson, 92 600 Asnières, salle Chana. Na tiela bino yango ndambo bomona yango. Donc ndeko oyo auti kokufa, ye oyo na nkombo ya Gloria, veillée ekozala le 13. Gloria yeyo, bato bazalaka na France boyebi ye. Donc veillée ya Gloria ekozala vendredi le 13 janvier à partir de 19h na adresse 5 rue Henri Bergson, 92 600 Asnières, na salle Chana. Alors na numéro ya contact, bocontacte bo na tiela bino bomona yango. Bocontacte, numéro ya contact eza wana. Bocontacte, pardon, na yeah. Bocontacte Koko Mbala na WhatsApp, bokocontacte ye na 075 36 24 406. Bokoki kocontacte Koko Mbala na 07 53 62 44 06. Donc na WhatsApp numéro yango bokozwa yango. Comme mpe bokoki kocontacte Maya na 06 29 36 49 47. Bokoki kocontacte Maya lisusu na 06 29 36 49 47. Wana ezalaki message mpo na liwa ya ndeko na biso Gloria. Il me semble qu'aza trop connu na France. Message oyo ezali kaka koconcerne bato oyo ya lingala bauta Congo te, parce que communauté angolaise ezali monene na France. Tozali mpe na bana oyo babotama na Congo Brazzaville, baza bazombo na France mpe bazalaka. Toza koteya bozala bomoko. Ndenge ezali kosalema boye, esalema kaka te mpo na bino kuta Kisasa, me bango mpe bazalaka itangwe mambo. Biso tolobaka lufwa ntete ludi nzo kaunatu wango mosiko. Bozala ensemble mpo na liwa ya Gloria. Nakotiela bino susu video mosusu ya ndeko, bolanda yango. Bonsoir d'abord. Eloko peut-être na ye koyebisa bino. Peut-être ntango napesaka message ezalaka ya makambo mosusu, peut-être makambo ya miziki, mais lelo oyo ekweyeli biso. Bolanda ndeko de Pashko azoloba. Ekweyeli vraiment biso. Ya Gloria. Ya Gloria. Autaki kokufa. Famille ndenge balobi, famille ndenge esali programme, batie matanga vendredi. Nazo ko adresse na moto nyonso kozala angolais, kozala congolais ya Zaïre, kozala congolais ya Brazzaville, ya Gloria, kozala ivoirien, kozala camerounais, kozala sénégalais, ya Gloria lelo oyo atiki biso. Tokutana vendredi, tokoloba mingi te, famille aza na parole na ye. Biso ba oyo, biso ba mosusu tozalaki yaya na biso, ba mosusu mpe azalaki leki na ye, me akufi. Tozotinda programme na asir, bandeko mosusu esi bazwi yango. Esengaki biso ba oyo fale toloba mpo na Gloria angolais, mpona eza ya Gloria oyo ya Zairois ya musicien, mais Gloria oyo angolais oyo tobengi ndeko ya Maya, Maya mobali na ye koko, koko Mbala. Et voilà message kaka nazalaki nango. En tout cas tozotinda programme oyo mpe bamosusu bazwi yango, eza vendredi, bokomona programme ekolanda nsima. En tout cas merci, tokutana vendredi. Oyebi ebembe bakunda yango motu moko te. Ntango tozokoya mbongo ekoma pasi, ata 1 euro na yo ekokunda yaya oyo ngai nakobenge yaya. Eza pasi na makambo oyo biso tosalaka ya association pour les Angolais. Namekaka kobenga yaya, ayebisi nga de parce que santé eza mobulu, mais lokola eza yo moto obengi nga nakoya. Yaya ayaki, baninga oyo tozalaki na bango na réunion wana, en tout cas bayebi yaya azalaki wana. Nakosenga na bino nyonso, Nzambe apesa biso courage tokoka koya matanga ya matanga oyo ebembe ya batiango na salle, tokomona adresse, tokutana kuna. En tout cas merci na peuple angolais, na peuple congolais ya Zaïre, na peuple congolais ya Brazzaville, y compris ivoirien, sénégalais. Merci. Allez, ciao ciao. Bandeko, wana ezalaki message nazalaki nango mpona passe bino ke libota banéglisaka yango te. Zanga nyonso, kozanga mabele te, kozanga libota te. Bomoni message ya ndeko de Pasco alobi, ngai mpe natelami nalobi tozala bomoko. Vana va fuidile khosi kava lwakanga buluke nkakako nanga vo okala khosi onde more o leão, onde morreu o leão, o outro animal não chega para enterrar o leão, se não for o próprio leão para lá chegar, enterrar o outro leão. O Glória que morreu, não é Glória o cantor da Viva la Música, mas o nosso Glória, o angolano. Ndiona fuidi, ka Glória o zairense kokansi, Glória um zombo, mwana khosi. Kanda dia ukulu, luenda, Vana va bondokele khosi lozike khosi edio edio idiambo ngakhala diawo diekamba ana zombo azingila ku France okala zombo kutukila kuna Brazzaville, kuna Gabon, kuna Kinshasa. Endiyo yobondokele khosi. Yango message nazalaki nango. Botikala malamu, bonne journée. Kokanda diambo mufuta nginanga efukama munasala lubanganga diana ni Kongo. Ciao ciao.